Vanda na ndako nano, navandaka na ndako toujours, naza na ndako. Mais ba âge mpe ezokende, yo osala yango quand? Minoko Alongo aza na âge, azobeta na Zaiko te. Nga aza leki na ye, akozongisa nga na Zaiko te mpo nalelaka ti lelo. Nasonga alingi ozongisanga te, faut bokende tuna ye pourquoi azongisaka ngai te. Yo oza na besoin ozonga na Zaiko? Merci, eza orchestre na ngai. Soki otali na Kisasa awa, awa na Kini awa, Zaiko ya mame mame, longola kaka ngai nazali awa, Josar azali awa. Peut-être bolinga ngai nakufa lelo. Soki nakufi, peut-être bomoni nakufi, bokoya kotya ngai. Soki nakufi lelo oyo te, bakuna ya kitoko na bandeko na ngai, na bana na ngai, parce que lelo wana boya te ko misa azali awa, o bebe atalaka azali te, bakobeta bino na kitambo. Bato wana bazalaka kuna, bayobeta ngai, nabetaka maracas kitsakatsaka. Ngai tolaka mibale, nono na bebe. Mpe tobandaka mpe animation na Zeko, tozalaka kaka bebe na nono. Ngai nakoloba atalaku, nono azongisi zekete. Lero bapesaka ngai kombo atalaku, nono bapesaka ye zekete. C'est tout, histoire yango wana, histoire kolonga Zaiko. Mais ba cris mosusu na bimisa kuna, bato balingaka yango te. Neti nini? Ambuta bilengo wazola dia wazola yukuta kulumuna kulumuna abiobiobio. Eloko wana balingaka yango te. Soki bayoki yango, oh, akomotumbola bato. Oyebi ntina yango soki elakisi? Nayebi ntina te, mais na comprendre que no olongwaka, okendaka na famille ya dei. Donc cri wana elakisi boye: moto oyo alingaka lia mingi, soki olie mingi, otondi, kosala nini? Okosanza. Na bino surtout bosepelaka makasi na www.cleboa.com. Eza Fredi ya Kimbe Doli Lore ya qualité ya bajo, beauté ya bachéri, moto na vérité. Wana déjà bosi bocomprendre, boyebi biso équipe mobimba ya www.cleboa.com. Tokitaka sur le terrain, tolingaka toujours actualité, tolingaka toujours vérité. Ndenge lelo naza na Bandal, na veni Baluba, bato ebele toyebi oyo tobengaka bongo baanimateur. Baanimateur tokomisa na lingala ekóma batalaku. Atalaku o te Bill Clinton, atalaku Seleyo Scram, atalaku Juna Mumbafu, atalaku nani susu, Brigade, atalaku Gesak, atalaku. Bato tu wana tobenga bango batalaku. Mais eza na moto moko oyo ayakaka, bandaka likambo yango kala, ezalaka na Zaiko, kombo na ye bebe atalaku, oyo lelo na ye koluka na Bandal awa. Donc lelo tokozala na ye. Nayebi ke bosengaki ngai, bolobaki non, toyebaka d'abord source ya likambo. Ve na nga Merlin Bao, nayebi ke na suka émission oyo oyebi ndenge osalaka. Rigo Ngobila, lipasa bambongo, London City Blessing Business, Libanais Botaka, Gauthier Ngochima, Alpha Kiala Mokonzi. Ve na nga Nero Mbungu, honorable Nero Mbungu, fumu abanga moyo, tellement ozosola na nga bien. Lino Konde, Benoît 16, yo sola kitoko. Mais de la nation, tokutana, tosolola. Nayebi ke kovo vv kaka l'international, fanda na gbane na yo oyo baoloba baloba, mais bakokoka te po trait d'union eza te. Paula Schengen, biso ezalaka avec action. Toza wana, mais naozala na oyo babengi bebe atalaku. Tosola mwa molai, akoexpliquer bino. Boyebi ngai nalingaka ma koloba ebele te, ngai ezalaka mingimingi nde vérité. Ye moko akoloba. Vie déjà ye oyo, vie na biso. Bonjour vie. Bonjour. Vie yango ye yo, bebe atalaku, boni santé? Très bien, ndenge omoni ngai awa, très bien, très très bien. Oui, très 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 bien, parce que nous avons déjà ba costume, tout, tout, tout style américain. Mais bébé atalaku azalaka su na Zaiko te, asala déjà Zaiko na ye mwa mopanzi. Te, nasala nanu te, navanda na ndako nano, navandaka na ndako toujours, naza na ndako. Mais ba âge mpe ezokende, yo osala yango quand? Minoko Alongo aza na âge, azobeta na Zaiko te. Nga aza leki na ye, akozongisa nga na Zaiko te mpo nalelaka ti lelo. Nasonga alingi ozongisa nga te, faut bokende tuna ye pourquoi azongisaka ngai te. Yo oza na besoin ozonga na Zaiko? Merci, eza orchestre na ngai. Soki otali na Kisasa awa, awa na Kini awa, Zaiko ya mame mame, longola kaka ngai nazali awa, Josar azali awa, Manjeku aza na Poto, Bimi akufa, Lengos akufa. Diogo akufa na chante, tozaka biso de kaka na kini na ye awa. Oke na nsima, bapusu aza na Poto, Yvon akoma kobela, Samwanga nakufa, Mantima akufa, Petit Poisson aza na Poto, Popoli mpo na Poto, Jimmy na Poto, na drum Merizo aza na Poto, Ilo Pablo akufa. Tozaka biso mibale na ye te. Ese akozongisa ngai te na motema malamu? Peut-être soki nakufi bongo, alinga nde bazwaki oyo balobaki oyo musicien ya monene akufi, le premier, et puis le premier animateur, je confirme, Bébé Atalaku. Ngambo na banda animation ya Bébé Atalaku, ngai oyo, motu mosusu te. Histoire bachangeaka yango te. Naza icône ya mboka oyo. Ngambo nasala lelo bato bazwa vie, ngai Bébé Atalaku na bana Odeyo. Voilà, Bébé Atalaku. Mais makambo yango eza mwa drôle. Nayebi te, ve yo ozonga le temps que animateur to ozonga chanteur to bazongisa ata na administration ya Zaiko? Te, naza nayebosala animation, nakozonga animateur. Na baclé ya mikolo. Eza ebele, nazalaka na yango oyo ya pampamba yango basalaka te, ya bien bien. Oui, ngai nasalaka baclé avec signification. Soki nalobi oyo elakisi, elakisi boye. Oyo ya pampamba te. Ngai aza mowumbu mokolo mabele. Voilà, aza mowumbu mokolo mabele wana. Bosepeli déjà le bosanti tema bino boza bana Zaiko. Encore Zaiko eza orchestre ya monene oyo ebimisa bapapa Wemba, ebimisa banyoka longo, ebimisa donc de génération en génération nyonso tout ebima. Mais est ce que sokutana déjà na président Nyoka Longo mpo sola na ye likambo azongisa? Mais ayebi ke nazali awa te, ayebi nazali awa. Nakenda mpe baconcert moko lere moko, ayebi ke nazali awa. Nga nabi kokutana na ye mpo solola. Ah, mais si nayebisa ye te, nayebisa ye, nayebi papa nazali awa, parce que ngai nazalaka awa na Kine kaka na bato na nga mingi, ba Bernard de Wit, ba Richard Ilunga, bato ebele, bakoko Malanga, ba Serge Bokana, bawana tu bato na nga, basan Mpengo Mbei wana, mutu na nga nanu kutakenda Poto te, tobana kolia nesani moko. Alors bayebi nazali awa na Kisasa. Peut-être bolinga nga nakufa lelo. Soki nakufi, peut-être bomoni nakufi, bokoya kotya ngai. Soki nakufi lelo oyo te, bakuna ya kitoko na bandeko na ngai, na bana na ngai, parce que lelo wana boya te ko mission azali awa, o Bébé Atalako azali te, bakobeta bino na kitambo, sisi. Bakobeta bango na kitambo mpo nga kutu maboko pembe, boyebi. Donc biso na cleboa.com tozalaka ne bato ya vérité. Mais nga natuni question, kosolola na ye comme officiel, donc osali mwa lettre obi non, ngai Bébé Atalaku nalingi nazonga na Zaiko? Nasala note, natinda yango. Nasala note, natinda, kenda kotika yango pa ve Constant Omari na bureau na ye. Natinda dia lettre ke nalingaka nazonga. Bato wana bazalaka kuna, bayobeta ngai, nabetaka maracas kitsakatsaka. Ngai tolaka mibale, Nono na Bébé. Mpe tobandaka mpe animation na Zeke, tozalaka kaka Bébé na Nono. Ngai nakoloba Atalaku, Nono azongisi Zekete. Lero bapesaka ngai kombo Atalaku, Nono bapesaka ye Zekete. C'est tout, histoire yango wana. Ngai Bébé Atalaku, donc ngai moto mosusu azalaka te, ngai oyo naza en personne. Voilà, aza en personne de la nation, petit à petit ozo comprendre. Mais lelo Zaiko, évolution nango ndenge ezokende, olongwaka ndenge nini? Mpo Zaiko déjà ozalaka na kati, après olongwe, okoma oluka lisusu ozonga lisusu. Yo olingi ozongisa histoire oyo, histoire olonga Zaiko, mais bacri mosusu na bimisa kuna, bato balingaka yango te. Neti nini? Ambuta bilengo wazola dia wazola yukuta kulumuna kulumuna abiobiobio. Eloko wana balingaka yango te. Soki bayoki yango, oh, akomotumbola bato. Oyebi ntina yango soki elakisi? Nayebi ntina te, mais na comprendre ke no olongwaka, okendaka na famille ya dei. Donc cri wana elakisi boye: moto oyo alingaka lia mingi, soki olie mingi, otondi, kosala nini? Okosanza. Elukelaka nga makambo cri wana na machette likwangola kata ye. À l'époque obwakela yango président Nyoka? Nabwakela mbwa, ngai nalobaka nde cri eyaka mpa na ngai, nasali. Yoki no osala yango na famille ya dei, no? Bango nde bakanisaki ndenge wana, mingi ezalaki cri na nga. Bango bakokanisa nini? Yo ozalaki na kati ya Zaiko, bolongwe, boke osala ya bino famille ya dei. Le bosali ya bino famille ya dei, yo obwaki cri oyo. Donc ye président Nyoka Longo alingaka kolia mingi, eza bongo te? Est ce que bato mosusu bakotaka te na Zaiko, bazongaka te? Popolipo azonga te, Petit Poisson azonga te, Jimi Yaba azonga te, mpo anikanga Bébé Atalako? Mais yo nde moto azalaki base ya koloba. Non, base te. Non, ngai na bango babwakaki na biso te. Bato bango babwaka mpe cri na biso te. Neti cri nini? Ici ça va, mais là-bas, ah. Oyebi ntina cri wana? Bazongisela ye mpe bino? Non, mais nga mpe nabetaki yanga na idée na ngai, c'est tout. Donc makambo yango eza drôle, c'est-à-dire. Olongwaki, mais qu'est-ce qui ça fait d'abord? Nalongwaka te, tokabwanaka nde. Tokabwanaka, biso tokenda kosala ya biso, tokendaka donc patrimoine ya Zaiko, tokosala continuité ya Zaiko Langalanga. Et puis nazalaka le dernier rempart oyo nakendaka, nalingaka mpe kokende te, donc natikalaka na ye na Zaiko. Donc bopréféraki bokende kosala continuité ya Mais Zaiko. Nono, camarade nanga Nono atalaka, atikalaka mpe te. Te, yo toke malembe malembe te. Bino bopréféraki bokende bosala continuité ya Zaiko, donc botikaki Nyoka Longo, président Nyoka Longo, na groupe na ye moko personnel, c'est ça, non? Le groupe na bango bayaki ebele kuna, ye moko te, ye nde président. Mais bino bokende na Zaiko. Nakendaki na Zaiko Familia Dei, mpe nkombo ya Zaiko Familia Dei eza nkombo ya Zaiko. Ezalaki ntango tozalaka biso nyonso tout, ezalaki Zaiko Langalanga Kolomboka Familia Dei, elakisi na kilatin les enfants de Dieu. Ok, elakisi bana Nzambe. Mais tokontinue lisolo sikoyo. Yo okendaki na Zaiko Langalanga Familia Dei, ewumeli te, ekufi. Sikoyo okomoluka sikoyo kozonga sikoyo na Zaiko Langalanga Kolomboka oyo ya Nyoka Longo, président Nyoka Longo. Mais ozomona te ke ololoba ozozonga, yo oloba kaka kino te, olingi okota nde na groupe ya Nyoka. Nalingi nde retanke orchestre na ngai oyo Orchestre na yo, soki nde na orchestre na yo. Oh, bamosusu bazongaka kuna, bazongaka kuna te, bamosusu bazongaka te. Mais yo moko nde moto ozoloba bokabwanaki, bokei nde ndenge Wenge ekabwanaki. Biso tozalaki baadministrateur te à l'époque. Ah, okay. Tolandaki baadministrateur mosusu, baadministrateur mosusu bakendaka lokola babimi bayelo Pablo, tokendaka. Ifale kaka animateur moko akende kuna, yango tokabwanaka en deux, c'est tout. Ngai nakendaka na Manzeku, tokenda na bato mingi, so mponi kaka ngai balinga kozongisa ngai te. Ta mosusu yo moko yo miyebi makambo osala. Nayebi eloko te. Basalaka baanniversaire ba 44 ans, ba 5 oyo bana ya Zaiko si babenganga mi, naza na Kini awa, ah oui. Siko babengaka te, yo mona bana Babenga ngai te. Mais yo mona bana osala na examen de conscience. Nayebi eloko moko te. Machete likwangola kata ye. Cri mpe ya kala eseleka nango, ezala mpe na efesu te. Bongo cri babetaka kuna, oyo babetaka kuna malamu. Mokonga koba. Ti balobaka kaka, babetaka cri te, balobaka. Yo ozolinga ozonga Zaiko naki teti boye hivi. Kianke tosamba ndu ukinshasa ndungu badia ah mwanango bambwa mame bayinimbi bambwa aite ikwamu ticho rubwali wana eza signification amukantu we talimangore, amukantu we talimangore. Wana bacri oyo batika biso na bakoko, bacri ya solosolo yango wana. Oyebi ta tobetaka bacri mosusu, obeta antoba, oyebi ntina kolo cri wana? Tina oni? Ngai ezalaki na jeu de 6 ntoba asengele elaki lari nakosenga 6 kolo nango ngai ayaye songa nzile atantara, oyebi ntina nango? Moto abetaki 6 nde ya na ngai, oyebi ya na ngai ditutala na Choc Star manama ditutalengo ayaya unu mama wana kaka biso no leki na kulutu. Yo so mona baanimateur mibale na deux orchestres différents bakutani na poto, tangelanga bango, tokutana biso moko na Choc Star, moko na Zaiko, plusieurs fois na poto. Makambo eza minene, Herman na Mpoyo awa naloba na yo, makambo eza minene, mais makambo ekozala minene te mpo totrouve ka solution, totrouve solution, parce que vie oyo bébé atalako makambo ya kozonga na ye Zaiko wana vraiment econcerne biso te. Mais biso nde toyeba valeur na ye, toyeba valeur na ye ndenge alobi ke non, tozelaka te akufa bongo soki ndeni, mais toyeba nde valeur na ye, parce que aza premier animateur, parce que musique congolaise bayebi yango eza musique ya ndombolo. Ndombolo, ça veut dire eza chanté. Te, pardon, na kati yo te. Ouais. Bauti osala peta bato bamédaille mikolo yawa, bapeti bato ya bathéâtre, bapeti bato bakopesa te animateur ya siècle. Mais peut oda ozalaka te. Nazala te ndenge nini? Naza na Sokoda. Bapesako mpe mbongo. Bazalaka na babiro wana, bayebi te ke animateur ya siècle azali oyo asala animation. Mais bapesako mpe mbongo. Bapesa na eloko moko te. Bongo sikoyo yo na Sokoda yango oza nde? Sokoda te. Ntango bapesaki makambo ya siècle, ese babengaka Sokoda ezalaki, baponaki kaka pam pam pam, bapesi. Mais eutaki à partir ya Sokoda. Balobaki Zaiko orchestre ya siècle, bongo atalako ya siècle nani? Mais oyo nde mpe bapesa mpe baanimateur te. Mais faut bapesa. Il faut. Faut bapesa, biso tosali mosala animation, lelo ezocontinue, si biso faut bapesa. Pesa message moko na chancellerie ndenge azotala, kasi pota mosusu abosana kote na bino. Message na ngai, faut bakanisaka mpe biso, biso. Wana il faut ta caméra. Message na ngai, faut bakanisaka biso, biso oyo bebe ya talaku, nono ya talaku. Soki lelo baanimateur bakoma, ezali grâce na ngai na 1982. Lelo oyo bato mosusu bazwi misala, mais ngai bebe ya talaku, animateur ya liboso ya mboka oyo na bobwaka ngai. Soki lelo peut-être nakufi, boya soki botia ba nde botiaka bato bakengelanga te, bawumbu bakolelanga mpo ngai aza mowumbu. Ntango naza na vie, faut bokipe ngai. C'est ça message na ngai, yango wana. Voilà, message ni yango wana, mais il faut bakipe yo. Tokende sikoyo na ndenge ya badetail. Baanimateur oyo lelo bazwi bavie oyo baza ebele, Celeo Scram plus 10, Tata Mapasa, Grand Mayas, oza na mikili toyebi, Bill Clinton, Juna Mumbafu, Brigade, nani lisusu? Boza ebele, boza ebele. Lobeso, masala nga Lobeso, est ce que basi baya kotala yo bien, basola déjà na yo? Non, naza petit kaka moko, nasolaka ni bien, bamibale misalo te. Liboso aza somono ona bapeti na nga Celeo, ata mokese apesa nga. À part ça, bamosusu bava non. Juna Mombafu wana maleki na ngai ya kati. Msure. Non, atalaka wana motema. Oyo mosusu batikali rien. Omona bango na nzela kaka, nga animateur oyo, nga nani te. Oyi moto asala makambo yango, koko na bango, tata koko ngai oyo, tata koko baanimateur, c'est bien moi. Bachangeaka histoire te. Un certain le 20 août 1982, moto abimisaki atalaku, tala atalaku mama zekete ngai oyo lelo. Certains date. Bebe atalaku, le 20 août. Oh, wana maman jour anniversaire na nga, donc ça va quand même, hein? Na misakri atalaku mpo ngai aza mowumbu mokolo mabele. Donc moi, tout ou rien. Naza na motu, bato oyo bayedanga, surtout naloba na patron Bernard 8, Bernard de 8, le boss Henri Nzuzi, Serge Bokana, Roger Lokwa na Paris, Zigzag Zikondo. Tosolaki nolobi na Roger Lokwa oyo ya bino yango wana, Mindai na Paris, Lilo Miango, Erik Dinganga. En tout cas, vraiment, wana mama na résolu, mama kobela Dinganga, mima wetu, mima wetu, tala lelo yo. Et puis moto asalisaka mingi, toujours na baide oyo, chaque fois navandaka na ye 28 ensemble, mwasi nanga mama Itioma Yutila na mwana na ngai Bénédicte Mangituka Lusolo na bana baluba nyonso, surtout lopango oyo navandaka na kati ya baluba 305 papa Kimbu Gérard. Voilà, wana vraiment eza ya ye ndenge alobi. Mais vie ndenge tozokende boye, nayebi ke président Nyoka Longo azotala oyo na minute oyo. Mwa message moko boye oyo mo ekozala profond, oyo mo kosola na ye ya ndenge bien. Nayebi kozalaki mwa monte, mais sikoyo nga moko sikoyo to apese nanu, osola na président na yo Nyoka Longo na ndenge moko boye ya papa na mwana, po ekomela. Nayebi ke le gouverneur ya André Kimbuta yango yo mpe ozolanda poani te na honorable Neron Mbungu, donc Fumungu ya banga moyo, yo mpe ozotala, donc azotala yo, okoloba nini? Ya André Kimbuta, bebe yeyo, leve Constant Omari ya Pachelu, bebe yeyo azali awa. Nasalaki émission moko elekaki le mosusu, oyokaki te, nalobaki mabe te, mais lelo na apese papa na ngai, mama na ngai, parce que mama na ngai aza Nyoka Longo, parce que Zaiko eza lokola mama na ngai. Mon président bebe oyo azali awa, chaque fois mona ngai, kanisa mokoto aka na Papa Wemba na Richard Ilunga, balobaki nozongisa bebe. Papa Wemba alobaki nini? Bebe alongwa te, azali patrimoine ya Zaiko. Yo oza père na ngai, oza papa na ngai, oza mpe mama na ngai. Pour le moment nazotelanga na balabala, nalobi te nakotenga nalala na balabala te. Naza na mosala te, mosala na ngai eza miziki kitsakasaka, nayebi yango. Donc naza na mposa nazonga na orchestre na ngai, donc nabeta, okoyoka biloko mpe ya sika, okoyoka na ya kala, okoyoka yango. Kolinga teke lelo oyo oyokisa yango, bebe aza na hôpital, aza kobela, ali boye bato ya Zaiko. Soki lelo bebe akufi, bokoyamba yango Zaiko Langalanga, premier animateur. Ntango naza en vie, l'heure yango oyo nazali, mpo nazali kaka oyo eza bémission elekaka, mais oyo ya lelo nasengi yo pardon. Donc naza na poste orchestre na ngai, soki naza kobeta kisakasaka na ngai na animation na ngai, relation na ngai kozonga. Mais soki otingi nga na balabala, moto akopesa nga kwanga, akopesa nga 1, akopesa nga 50 cent, yango wana. Donc naleka mosala koloba te. Mais constat kaka ngai na azali oyo yo ozokende yango ke soki lelo ngai nakufi, soki lelo ngai nakufi, ozobela. Non, nazobela te, eza balobaloba. Bongo ndeni ozokangama kaka soki lelo? Soki bamite bazokufa, bakomotya bao bakunda honneur, parce que ngai naza icône, naza vi na ngai yango wana, animateur bebe ya talako. Zela biso toremarquer, totala, tozwa vraiment keno te te animation euta boye, ekenda boye. Ah te, moto acréer yango yeyo, topesa yo bavaleur wana. Soki yo moko ozoba non, botalaka na nga, omona teke bato mosusu babi oh, mais ye nde nini asola zonga Zaiko, et puis akomi mpe susu teti boye, aoblige biso semaine, mais nde nini boye? Teti te, nalobaka kaka, fo naloba ndenge wana. Ça fait comme 10 ans, plus de 15 ans naza na Kisasa awa. Banda nauta Poto, 15 ans yango. Otongo barefulaki yo mpe oyaki? Non, nayaki na voie normale, très bien, naza très bien. Mais oyaki na cadre ya voyage ya famille ou bien? Mosala. Do torataka, tozwaka dok te, dofi tozwaka dok, mais lelo mpe naza na mikili. Do torataka dok, tona kobeta na question na emene ya bango, bazwa mokanda. Biso torataka dok, ilo Pablo nde ayaka na biso na Kini awa, yango tozonga ne mpe toyaka na billet ya retour, mais ezalaka tofutaka en franc, yango tokangami la. Nga bana kosala, natiki orchestre na Poto, nazongi, nayeki nga moko, natali famille, nazongi na nga mpe naya kosala ndenge wana. Ntango toye, orchestre epanzani, popolipo ake, oyo ake, oyo ake, totikali lengilengi, akufi, bakomi kufa moko moko, ngai oyo natikali. Voilà. Bon, tout est bien qui finit bien. Bébé Atalaku, monde entier baotala yo. Mon message, ya oyo sikoyo ya Zaiko te, ya mokili mobimba na bato oyo basoutenaka yo et tout, so okoloba? Lilo Miango, Richard Ngamangama, Mindai, Eric Abouni, Serge Bokana, Châtelet en Allemagne, Kis Luvalo, boza bino ebele, Robert Kanza, en tout cas bébé oyo azali Junior Yamfu, Junior Yamfu oto otindelanga mikolo oyo nzete 100 euro, kaka nasalaki émission ya Zoro Babel. Junior Yamfu, oyebi bébé azali awa. Naza kolela te mpo naza bien, mais nazoleka mi badroit na nga, boza bandeko na nga. Yala te, ntango nakomi na Poto, pesi nga pantalon, mais na mosika abokanisa nga Manzeku Makale na Suisse, mon frère Nono Atalaku na kati ya Paris, bébé oyo azali awa, ndeko na yo, camarade na yo, bato okutana bango na Poto, oyebaki bébé azali na Kisasa awa, azali naza en vie, en santé, na makambo ya koloba te. Soki boza na eloko, bosalaka ne bosalaka. Bakonzi ya mboka mpe, ngai oyo nazali awa, naza koréclamer toujours yaki ndreki mbuta bebe atalako oyo leki no bana koyemba olere nyonso, azalaka toujours koposana te. Mokolo ya suki, opesaka nga mwa eloko na inter, otunanga bebe oyo osala nini awa. Bebe nazali leve Constant Omar ya Pacheli, nazali awa. Omoni nga naza na santé malamu. Soki omoni nga lelo nakomi mokondo te, lelo naza en vie, naliaka mpe sans mpengo bay le de camarade na ngai bebe azali awa. Mokolo mosusu nayaka no makambo olobaka na ngai, osalelaka mpe yango te. Le patron, le boss Bernard de Wit, Henri Nzuzi, na soki wana. Ye yo vraiment azali awa, Merle Bao, Merle Bao, omoni bebe atalaku pwani te na Roger Mufuta, le jeune patron, bebe atalaku ye yo, Herman Mpo yo mpe bebe atalaku ye yo, Edi Akimbe, manager propre. Numéro. Ouais. Ange Akimbe, grand frère propre, Yannick Tantoudi Weber, Yannick Nzanga, Rémi Yang, Platini Chipamba, Chipamba, Loba à Londres, surtout Paula Schengen, avec Action, et Ponité Susuna, Kovo VVK à l'international. Mais vieux, numéro na yo? Arlette, yoka numéro na nga yango yo. Eric Dinganga, Abouni Dale, 089 98, non, pardon, 089 90 089 93 28 531, wana ni numéro na ngai. 089 93 28 531. Babengi yo moko? Soki obengi ngai Junior Yamfu, Junior Yamfu, numéro na ngai yango wana. Salaka ndenge osalaka. Aba Roger Lokwa, Zigzag Zikondo, bato na nga bango wana. Nabotani te Bébé Dedas, Charlotte Koba na Hélène Mayotila, Deborah Mayotila, Papi Mayotila, merci beaucoup. Papi Kabakiriku, boss de boss, Papi Kabakiriku, Gikele motema ya Marie-Louise Gadi. Pwani te na yo mpe mosusu oyo namonaka mingi soki natali Amede Makenzi, motema ya Sandra Maya, Eme Bidosha, yo mo oyebi autoroute ya mwana mpoyo. Biso nde tozalaka kaka na bato ya vérité. Biso olobaka vérité, nandimi te oyo tosoli awa totongi motu. Biso eza nde réalité, eza nde vérité. Awa bazoloba mpona akimbe boye, bazotonga nga boye, bazoloba na nga boye. Ngai tema, nga naza mwana Nzambe, tosalaka mosala. Omoni bebe atalaku ye yo Chancel Mbemba, demi-dieu, mon ami personnel. En tout cas, avec action ndenge ezalaka kaka, bebe atalaku asentir ke azalaki na www.cliboa.com de la nation, un bon tonton, l'homme invisible, tonton Mbanda, Papi Gene, Pichu Manga ya chéri ya qualité et Yvette Kalombo, kiri ya ngandu, Herman Mpoyo, yo na 5 kitoko tellement ke oza mpe kitoko. Tokutani na oyo elandi kitoko.